Mama wana mama nzoka bitumba e bandi leya bitumba ya molimo e bandi bitumba e bandi mama ale mbala moko ya wana lupi mama Jacqueline Jacqueline la marraine aba ko banda na pesi nzambe na nga merci le ko pesi nga opportunité apesi nga mo apema ya koloba ya ko edifika même baninga a partir ya mama solo yo tozo pesa to pesa mo atoli à partir à ma solo oui ko edifier bino na bande nanga ya histoire nanga na saki liboso izaki na tanti nanga moko vraiment c'est pela ki na bande wana na vidéo na sala ki wana nda benga kingai en tout cas le binanga la marraine en Sheraton na zo peso mo li solo yo o beta penza pe za li solo moko et marqué est vraiment na vie na ye penza li solo na est marqué makasi ya wana le baki nanga na beta li solo en tout cas la marraine en Sheraton et beta li solo batu bayoka penza ba na nzambe bayoka bon li solo za boye ba mama ngai tanti nanga na alobike azaki na compagnie moko na compagnie moko na azoko sala bandaka na azoko sala na compagnie moko en Angleterre bino mo boye bikaka le 11 septembre en tout cas moi na poto soit kala ayebi oyo c'est pas ça na le 11 septembre na mboko yo bino mo boye bi le 11 septembre oyo ezalaka ke na Amérique bazaka moi attaque moko boye ba building na ba mi balé oyo ko Canada ba Twin Towers oyo ezaka na Amérique oyo mukolo ba takaka ngwe ezaka le 11 septembre tanti nanga na bike azaki na musala na ye ya bien vraiment tu azaki na musala na ye azo sa musala na ye kitoko en tout cas azaki na musala ngwa azaka problème na mutu te azaka vraiment bien na batu nyoso na kata musala azaka usala alors tango ye ko arrivé ki le 11 septembre wana ba nani na Amérique ba attaquer ba Twin Towers wana et ça là qui Moussa na bango parce que Moussa na bango ezala ki ko san occuper ko s'occuper na ba ko skola bilamba ezala ko ba blanchisserie mais ya mukete wa ba dry clean ya dry clean até ezaki ba neti warehouse ou skola ka bilamba ezaka ko skola bilamba ya hotel ezaka ko skola bilamba ba restaurant minene ba hotel vraiment ba hotel de luxe quoi ndé compagnie na bango ezaka ko sala ko ezaki vraiment compagnie moko munene vraiment pe ou mela. Mais tu le kelere comme que le 11 septembre là qui est bah immeuble en Ekuyaka et ko comme que Moussa na bango et ko et en tout cas ba juif faillite tant ba juif faillite ba bi bon moyen to zo habile pour exactement quand même ba branche bilé mais ya bango nde ko ya ki makamba le bi bon moyen to garder bino na compagnie ezalite en tout cas ezakaka ba foutier de compte final na yo mama en tout cas le cas place mususu ah nzambi tant na le bi Moussa na ya bien vraiment mais ça na ki pe ou mais ki na Moussa la wana. Alors, si koyo, allez, bon, ça l'a dit, nini. Allez, les bafouti, bon, bah, des comptes finales, moussa les sili. Allez, tantôt, on a eu, y'a bien, moi, y'a bien, y'a bien, y'a bien, y'a bien, y'a bien, y'a bien, il faut ça là pour bako baki yo moko baki se pendambu ba on ba baki se lio so ki ni ti ozo salate eza mo passe tant tu na lobby mama ngai la le musa le sili aye na aye ko vana na kacha ndako tanga aye ko vana na kacha ndako siko ba ndiko luka musa la bino we bika kaka eza ko ka periode ngisa le ti ko kana kana periode wa covid oyo ndike ba compagnie belé e kufi ba te belé pe bazangi misala na moma o eza ngisa la kaka e ko kana na tango na le 11 septembre mais abia bosani ane oyo atanta ni salama ki mais mutu nyoso to a poto ya kala mutu nyoso to a londra kala aye bi periode wana alibi je musa le sili avant di mama e pasi penza oke job center bino we bika kaka soko mesana na job center te po o en tout cas o sala o ko ka ko kenda ka chaque jour na job center o kenda ba mama bo ka bakir na sepela bo ka bakir le soleza ki to makasi alors sikoyo abi abandi ko luka musala ezomona na te luka musala abi en tout cas a traversé ki ba moment moko difficile na bana ba moment moko difficile penza na bana azo luka musala ezomona na te bi mo boye bika soki nto ke na job center et que o rataki ko signé ye ba ke e affecté penanda ko abi zaki pasi penza koza comme koza en kutuna mbongo penza ko sombe la bana mili ki na kacha nda ti atali di kolobo atali na sabite via boye na ko continuité allez sikoyo abi il s'est fait ezaki na jour moko boye albi bon avant lala alali na butu albi avant lala afukami alobi asambe la lobi nzambe na nga nzambe na lola nzambe
yo moko zo monande na zo traverser ba moment moko difficile na bana nzambe na lola na luki musala pe na zo zo musala te nzambe me lobi kolo na zo bima na zo kenko luka musala nzambe na lola nzambe na ngai en tout cas sala tuke lobi na ko bima yo tamusa misu na nga tamusa makolo na ngai en tout cas na zonga maboko pamba te ah bandeko bino mo boye bikaka oya nzambe soko ke pa nzambe ko zonga maboko pamba te ba mama bandeko na ngai boba ka ba cœur pour le soleil ki tour makasi. Allez, sœur nanga na tanti nanga na lobi wana mukolongo asambeli en tout cas asambeli asali prière bi nzambe te na kobima lobi wana sala ke kolo makutamusa makolo nanga pe tamusa misu nangai papa na zonga ndaku lelo na kozonga ndaku nanga maboko pamba te bandeko nzoka ndeka rande to sala ka prière avec foi. Allez tanti nanga na lobi alobi ya Rose Fioti Rosie Fioti ya yo yango wana alobi ke côté moko ale kaka chaque jour mais ala mukana tongo ninga sala ki prière na ye ta sala ki prière na ye ya yo moko yebika ya nzambe ya yo sala prière mais nkolo na biso ayoka ki kolela ya wana ayoka ki amona ki passe ya mwana na ye amona ki passe amona ki souffrance oyo fiona azaki ko mona na katanda kuna bana mais nko sala ki prière ni avec foi penza alors bibisha yango ya yo yango wana. Allez, si koyo, alobike, kotan ale kaka mikolo nyonso. Me komike mikolo ango, epo kotango, eza musika tena reabus. Bato bafan na fichu central, ba ebi, tesco, na shop mo eza kawana, komo nango eza kama martin. Eza kama musika tena, na nino, na chosi la belle yo wana, la mama yo yango wana. Eza kama musika tena, na tesco. Abi na teni kawoye, molimu kwe lubi na ye tala na sima. Tango atali na sima amoni tiko na kati na libanda ya shop wana bato bazo tala ba information ndio basala ka bazo tia ba information ya tanti nanga na lobi mama na kepe kaka mbala moko miss na yes kika mbala moko na place amona ke bacha ki offre ba lobi ke tozo luka ba travailleur moko temporaire ça juste temporaire tamsu musala neko sala 2 semaines tamsu musala neko sala 3 semaines tanti na bi ata bon na benga kaka azu téléphone a bengi musala kaka wana bengi musala lobi na yebon yaka lobi oya ko sala interview ya wana ke a bengi lobi pe kokaki yake ya ko sala interview na musala ta ko a sala interview sali de kinango bien na kombo nzambe de kinango malamu soko mwasa na lobon yo kende na ko benga yo pona ye biso ke soki chef na biso pozaki musala moko ba juif comme ça son patron aye comme ça son apesi nzela nde na ko bengo po ya ko bana ale ya wana pa zongi amona lobi nango. Allez, mais tanti mukonjwana a bengiye. Ta mukonjwana a bengiye, allez, mbala moko. Abiya ko banda musala lobi. Abiya nzambe, ngali nzamba za lokumu. Nzoka ne nzambe ko sambelo na sambela ki. Yesu nanga yokaki, nzamba yokaki. Ya wana sepeli yake na musala, allez, balakise quand même place avant sa musala. Akuta ki so na compagnie wana kaka ba indien na ba indien. Mutu mwindo azala kite. Kaka benje na benje, isa lika yende mutu mwindu, uwa kubanda musala, na plasa na kompani wana. Isa kompani ya bajufu bandiko nangaye. Ibo yoka bandiko. Ale siko yo, bayiko presente ye mamamu kwa India, zaki wana yende superviseur ya India. Mama nande siko superviseur na ye. Ale mbala moko, abandiko banda musala. Siko lere abandi musala, neti lelo ya sente mwa yini semen abandiki musala po mukonja ya kompani ya yaka neti yini selfo na semen kwa yako tala misala na ye. Siko ya yawa nasa abandiki musala na ye, bien, ale siko yo mukolo mukonji, ifalaki aya na kacha kompani. Abi lere mukonjwa na ye, mukonjwa na mama, zivedi aza mukonja, mukonji kolo kompani, fiera ndenge wana, antuka pesa ka mutu mbote te, antuka ye biote. Aza juif, ni mo boyga ba juif ne bazalaka. Ale siko yo, juif wana ye mkolongo, nakata kompani. Soko ze ya nzambe. Ata wa bombi yo wapi, oza mwinda, uko flashe kaka ya ya. Ya wana mwono, abi, le chef wana ye, ale mbala moko chef wana mbala moko ye pa na ye, apesi ye mbote. Mama enjo na lobi, oyo boyo, mwaso yo, kwa mbala moko chef apesa batu mbote te, mbala moko yako pesa ka ye mbote, ye nani angu. Bandeko titre nanga penza ya direct nanga lelo ezali ke soki nzamba pesi nani akobotola yo soki nzamba pesi yo parce que dès le départ sert nanga na avant sa musala wana asenga ki nzambe abi nzambe nanga nde nazo bima boy nde nazo kende boy mokondi yo mo ebine pasi nde nazo mona na bana yo tambusa misu tambusa makolo
ngamae kaka ndenga asambela ki nzoka ne kolo Yesu masia kolo na ye ayoka ki kolela mwana na ye abile loko zonga pe maboko pamba te bandeko ale sikoyo tango chef wana ye apesi ya wana mbote mama yindo na lobi awe zala kate awe na kompanyo yo nano bapesa mutu mbote te nano bapesa mutu mbote te mama ale sikoyo mbala moko mama na deja ayoka ki mabe deja mbala moko po ezala ki ye na manager moko a portike pe azala ki wana ya wana lobi mama telma pase liki na zo sala musala nga bien ale tango chef wana mukonjo na yatunie atunie mama ngo azat mutonga fi ngo azo sala bien eh azo sala na ye ça va ale lobi ne ko bolibi azo sala bien lor ko musala ezala ki a 2 semaines ako sala sous 2 semaines te pesa e contrat et tumba e tango lobi pesa e contrat mama wana mama nzoka bitumba e bandi le ya bitumba ya molimo e bandi bitumba e bandi mama ale mbala moko ya wana lobi abe abike enje wana sikoyo bando tye mal à l'aise ale en, mama en, mama enje wana ale sikoyo abina musala mama muta ko peso mbote azalete mama wana sikoyo enje wana ayebisi bandi kunenyo sokto babi to pesa e mbote te abina kati ya musala mama izola ndenge wana muta ko soliso azate muta ko ko isoke kende boya azalete ba mama ngo ba indien ngo ngo ba ngo ba sangani ba ngo soto ensemble ba sangani mama ale ya tel ka yemo ko izole na kati ya musala ale sikoyo soki neti alinge ate mama ngo soko azuli sanga na ba indien albi avandi ka yemo ko muta ko soliso azalete muta ko pese pata e loko azate soki ka ndenge miela ki ndenge ko misongela donc imagine toi sikoyo musala journée mobimba muta ko soliso azate muta pe ko kusano kipa na yo azate ale ya na lobili kambu tena kanka mutema na kanka mutema alobi eh nzambe na ngai o musala ndenge nini musala ndenge nini abiye romoka oya na ndaku azolela azosala zoka pasi azoka pe pasi be wa mmona kana tonga la muki na ba courage kaka ba courage nzamba kaka ba courage ale akeka musala ke kaka abila kusala kaka ale sikoyo ale evandate e koma ki periode moko boye sikoyo manager ya portugais bino mo boye bika portugais portugais ngo sikoyo ba portugais bazalaka aza mukondi aza pe ya mukondi veut dire misala jo sotu ya kacha compagnie ye mutazo sala ya bon saka partout a bon saka partout a bon saka nyo sotu en tout cas haye penza après juif wana eza manager na portugais après zalima superviseur wana allez, comme souka boye, la zoui ayeka boye, tellement à son sané moussane bien, allez. Oh, manager en a portugais, à l'obinaye, en tout cas, nous avons ça bien, mais à oza ba département, eza ebele, ebele, mais na moni, na en tout cas, na coupé sa yo, okuma superviseur, quelque part, na ko, na département moussous, mama mama na indien, tanga yo kaka ke, balimba ba pesa ye, ki bokondi, ba pesa moussana bokondi, yo nani, ou tu wapi. Ou tu wapi ya ya, mama, hein, mama, allez, sikoyo, mama na le bimbo, dende zabouye, en tout cas na kotika fiyote, na kotika ali bitumbe bandia, bitumba, ou yoko kapeyan bitumbe, la guerre spirituelle ya ya, guerre spirituelle ya ya, yoko kantate ka bitumbe, zaka fami, to ba kamara, to nini, mama, bitumba lele zo kipe de sousou toi, ezo tala sou frontière te, mama, ezo tala sou, nani nanani te, nana yaki nanani, metangwa nzamba pesa ki yo, nana koboto la, parce qu'avant, il y a musala wana nzambe. Alors, tout ça, il y a un nzambe. Tant que vous avez un musala, musala. Zala penza. C'est un kamakila nzambe. Et zinga pe bate la yo ya ya. Po bitumba wezo, oyo bako bounso na molimo. Zala ka mwana nzambe po oye ba bitumba wana. Parce que ba oyo bako mpro bako sale la yo. Kaka Jésus Christ. Oyo sambe la ki. Oyo senga ki apeso musala. Aebi bitumba wana. Pako tika yote. Ale, mama wana siko yola amuniki. Eh! Moi, so penza, et comme na mana manager a portugais, a pese ki bokondi, maman le bitin, ya zila. Ye penza, awa, ye fwa kende. Ye penza fwa kende, ya ye fwa kende. Ale, sikoyo, et comme sikoyo, mkolo msu siko maman na sikoyo, mwe tanti na biso wana sikoyo, ayaki musalate un jour, ayaka musalate, asaki na pointe, mais tanti na ki pa docteur. Ale, sikoyo, maman na sikoyo, asale le numéro. Allez maman na siko ba baby si musala ba baby si musala ba baby si musala allez ba bengi siko yo manager wana ya portugais abita la mutuel ngoko okomisa musoki mukonzi soki wapi soki wapi ozomande nga baby solo musala alors ko tuninga sabu ya tonga kiyo alobi ma baby ngi pona yo alobi ko tuma de penza pona yo tata la binini ye mwaso atongi ngai ah bon
azela lero ya lobi azela lero ya lobi bandeko eh mama ngai boka solo ya ya boka ni solo bitumba oyo oyebi mutuna makolote toza pe ekolo moko te to ba pe na biso beze pe ba voisin te likamboni ni mama langa likamboni yo po ya ko luka musala lokola ngai tango yo ya ko luka musala chef na yeba kiote ndinga pe na ko luka chef ya yeba kingate likamboni pe mbomba ko futa muninga ezo kuta pe na poche na yote nini na muninga ko cha muninga panzi moto na kacha musala boya ya ya tatina na vi mama na zeku tukobela tena kwa maana ko bela batanso ni ko la musala oyo eh ale sikwa limbite les rele lande mena ngo tango ya mama langa ye ale mbala moko manager wana abengiye abiyo yo tonga ngai ngana na ki musala na pesi yo musala o sala nzoka ne commande fallait que de lobby yo o freiner commande ndenge za boy ndenge baby si musala na pesa ko chance mais ndenge za boy en tout cas ha ya yo lelo esili penza esili musala na yo esili ya yo na dobe nzambe na ngai musala na zuna pasi na zuna pasi ya ya mais ko bosa na teke musala wana nzambe na pesa ki yango allez siko manager wana ya ya portugais abi ndenge za boyo bebisi musala pe okritika kingai toko yeba soki ngai na kompanyi oto soki yo ndenge za boku tunazo benga mukonje na biso aya bino mutu musala na ba juif bazaka blague te juif azaka na sentimate juif ayebi yote ozo comprendre juif ezaka musala soko osali musala na azano d'accord soko osali musala mabe mama keba po kokende po bazaka na mamba ta sentimate bata sentimenté bandiko na ngai yoka le solo place zoku ale sikoyo tata wana sikoya siliki ya le bingai na bebisi musala ngalo bina yakite mu portugal na linku tukoyo kata te alingi tukoyo kata tanti na ngawa na te alingi koyo kata ale mbala moko sikoyo tata manager na ya portugais a bengsko mu ko sikolo compagnie ya wana biskanga na zalenga bia esili musale esili musale esili penda musale esili ya wana saki na kompani tango ebelete me tango yoza ya nzambe na na kobomba yo tango yoza ya nzambe uzali mutu ni uza mukila te mandika nanga ya wana lobi ayipisi na chef wana antuka ngai antuka makambo lobi ngai na sale kiangote pena kisika kiyote me likambute luko lobi obenga chef pona lunga musala likambute kaka nzambo na sambe laka neza la pe na lobaki problème te benga chef ale sikoyo tata wana mama ha ko mama na sakotsa ke ba veni ya mabesa sakotsa ke mutema mabe veut dire en tout cas a tie pena division pe total alors que tata ba tout de le départ avec na tanti nangana bien penza kitoko yamba lobi soko na ndinga balobi ke soki o zui opportunité ko saisir likambo mama soko zui moi likambo to moi fasalo moi faveur yaya moi saisir yango penza tala yaya wana portugais na lobaki na ye na komiso mukonji quelque part yaya wana boy uzomono alors que occasion ya boy na tango nzamba peso occasion ya boy yaya o saisir yango te ah chance ki ali bela alibi na tata wana le ko deja tata mama indiana akotsa ki deja ba vena ya mabe na kati ya chef wana portugais ale chef wana pe alinga ta koyoka yete loko yo kritika kinga yo bebisi musala mama ya yo musala ti lelo musala esili hey moko yibika kana ba enje ba komo sepela hey mama e musala esili po na ye ba komo chuchoter ba komo sepela po na ye musala esili musala boboka ba cœur boboka ba cœur po na za na yo ka bien di solo kende kitoko kitoko ya ya boboka la ba cœur ya ya na mola ke wi bozo kanga bo sepela di solo ba ya ya ba mate na kokata mama wo ka di solo place zo kende ya ya mukonjaye mukwale mukonji bale manager wana portugais abengi mukonji mukonjaye ya wana bi place ngana zalaki ya ya na zalaki na tali de jana dukasu eh na longa na longa musala ba paso ngana mone tiku panda ina nena luka musala na zwa kate ya ya et puis be periodo ambi mo yebika periodo na mama izaka be ngesante ko kanaka na periodo ya covid oyo mama musala pasa ndenge wana eh Clarisse le combo ya yo yango wana ya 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 yo yango wana ale mbala moko sikoyo chef ayé ale tango chef aye sikoyo ale manager na portugais soko mimi chef na dikolo albi lelo nde lelo bato zo bien lelo nde lelo yaya wana musale sili e azokende ye nani akoma wa akoma soki ndenge soki ndenge nini soko za ya nzambe yozo za ya nzambe ya nzamba ningi saka kaka ya nzamba ta babombi oza mutu oza mukila te yaya o bakocha toujours kapo za ya nzambe ya bi aya wana lobi mama place ngana za laki motema oh kle musala si na musala ndenge nini na kile kosu musala musuta uzolo na uzope musala ngo wapi ale
chef ou aller chef na biso chef wana aye aye chef wana mkonzi na biso na aye mkonzi na bangwana aye ta mkonzi na bangwana aye allez ye manager ya portugais na azuye ba matini kolo ta ba matina na di kolo o ba solo la kikuna na yebite ba bipenza hey kita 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 le rosalie compagnie famille. Alors moi na la chef pas ça la sala peine accompagner. Soko moi na chef pas soit coach na dikolo akoyo kandike bazo sala moi débat kuna. Ali azo kitana sa bile deux ay ko yinda. Zay ko yinda po manager Adobe. Soki moi so ya kete nga na tiki musala. Nga na tiki musala na ko sala ni susute. Bon imagine toi soko portugana yem ta sala ka nyoso na compagnie. Yem ta sala ka nyoso abong sala ka nyoso venir après juif en ezalié. Mama et on a depuis place dans la na c'est maman na saka ko intercéder nzambe na ngai nzambe na lola yonde mto pesa ki musala oyo yonde mto pesa ki musala na parole na liloba oyo pa de ayebisa ki papa na ka likambute nga na yebike na lobite mais soki nzambe ona sambela ka soka zana bomo yo yo saka chef maloba na mama e ganga ki boka sur place zoki ne bande ko place zoki ne mama ni sole ta stel même laï na zoe baté en tout cas na zoe baté so na ko continuer so na sala ndeni po minute ka la té ezoko kana mbande ko boka sur place zoki ne mama allez siko yo chef wana ye chef wana ko ti poza le solo moko mulaï po yaya wana penza pesi nga ba conteneur a ma solo o ezali kaka demi conteneur kaka ona fungole li bino po la bi solo na penza marka ina vi allez siko yo moko juif wana ye po baza ba juif moko baza ka bata sentimenté ba nka ka musala ba nka ka musala ba kana sentimenté ba ka pété oté so kinen zrine le kaka musala ye bioté allez juif wana tangwa ye siko yo allez papa na manager na portugais mimi likolo a mimi siko yo likolo ko expliquer yabi ya wana na se pratique lona za ko intercéder kaka nzambe na lola nzambe papa yonde sunga yonde sa yezala juge na ngai zala pra juge mama allez tang kuna zotoka zotoka mwana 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 mkonja so kitabi lelo lelo eza ko yinda alo ba enje kuna le londe le lo azo kende ya wansa kine ndena na zo kende ya zo kende penza basi basepele ba mwana ita depari ya tantino wana oyo nzamba pesi yo ya ya nana koboto la yo nana kozo ya ya alora nde kunanga vongo bima senga kama kila nzambe senga ka volonte ya nzambe ya ya tango nzamba sali volonte na ye nana nga koboto la yo tona na wakota na kati hey mwoyo ka ni solo bandego ni solo lengi solo kitoko ya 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 wana lubi kuna allez ba kuna manager kuna na chef wana allez bazo solola ka bazo solola ba mona kaka chef wana kiti ma juif a kiti sikola kiti na se ya yona siko a kiti mbala moko a yeko luka ye ah yonde ki mangani a beza ngai ah po manager opérateur ye bisinga ki e ozo manke respect po bebi si musala ya yona temika boye abi tant na zote manaka na zoko intercéder na zako intercéder na zako sambe la kaka ya ya pour période na mama kozo musala wapi amona kaka juifo na lobina ye lobina ye mama na yo kilo mawa mais bakopesa lettre avertissement mais oyo sali komeka susu ko repeta ngolo susu te komeka susu ko repeta te bandeko komeka susu ko repeta te abi ya na lobi mama place nga na zalaki eh yesu eh kolo nzambe nzambe na lola nzambe na lola mama andima kite ba enje ba lubi eh au moins so adengini na singa sana kisi pesa sana kisi mama wana kaka lubi ya kotika mwaso te ya kotika te ma ndeko na ngai minute eko ki bandeko o ezali tele ma histoire za mulai makasi za ya mulai mulai makasi en tout cas suite et fin bola nda penza samedi prochain penza na kopesa la bino suite et fin nine komela ki mama wana to nine komela ki yaya wana après po mama na patika kite bandeko to sosola yaya na misala to zoluka na misala to zoluka nzambe avo kende mama senga makila nzambe esunga yo ibatela yo po nzela to zokende to yebite mama bituma musu to komuko bunda na mboko oyo oyebi mutuna makolote ezangi frontière talaka ka ye kongo ye ndien na kongolese guerre spirituelle kaka ndenge wana ya wana mama uzaya nzambe luka kanza nzambe er nyoso azala na yo e pa yoso zokende mama lisoleza kitoko bandeko na ngai na supu na lelo na suki awa suite et fin na kobeta na bino samedi prochain boye ba nine komela ki mama wana to nine komela ki tantino wana na kati ya kompani alo ba mama na pesi na tuka bino merci mingi ndebo koti na direct oyo merci masoleze bele na
En tout cas, contenez la contenez ma solo. Bah, bisous. Na lingi bino bingi ba maman, merci. Bon, aimez pour la vidéo. Bon, en tout cas, soit on va attaquer les solo. En tout cas, na robo kangona, la marraine Sheraton TV. Bah, bisous. Bye, au suite fin samedi prochain. Bye. Je suis un peu plus de la vie, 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 je